Nazali mbote na bino, bonjour, bon après-midi, bonsoir, bon dia, bon tard, bon night, good morning, encore une fois mbote na bino, mes très chers internet de l'écho RDC. Hein? Tous qui na bino ensemble, ne bimba pululu. Tokende na sali susu ba analyse mo concernant ba makambo zo de kalika na Congo ba mitakala ya banini. Allez, na zone ce qu'on a bien na zone ce qu'on a ponanga ya télé-réalité. Donc aujourd'hui je suis venu voir pour vous Kadogo. Kadogo aza moko ya ba comédien na biso pe asali ba théâtre na Congo ngana bino to découvrir ye. Akoyebisa biso parcours na ye, auti wapi, asale pa nani. Na ce que bino pe bozana boyebi bien Kadogo. Donc to na populaire, hein de Chris Oko zo hein. Dans la populaire on a pont et Bukanaki. Donc ils ont un pont penza ou pont la bino fallait go voir ça na Congo na chichi. Pont la biso ba na Congo na Tshisekedi. Félix Tshisekedi a ezalaki place Bukani ya kubukana de Kabwana pe na katikati pont de Kaboli populaire na Palanka. De Kaboli populaire na Palanka ba côté ba eto ba fanda kesana ba ngambo wana kuna côté to na populaire. Donc pont na ba mituke de 42 Kaboli bango pont na Bukana ki na Mbula. De Bukana na Mbula kweyaki. Donc tu as populaire tu es pas Kadogo mais big c'était ça mon boss Jean Chibobois hein c'était ambile qui quoi fikine moi je t'appelle on a bien un bongo hein na bossa nité babi 00 Océan Atlantique et balezanga souke mais ce qu'on fait je te salue mais big salutation à toi Pape Théo Mukenzi la patocha à bonne guérison à auto souffrir accident mais ça va par la grâce de Dieu hein Pape Théo Mukenzi te salue Cédric Agostino Nteka na bossa nité mon grand frère propre à mon yaya mon sang le fils de ma maman Chico de Rice donc on appelle ça Bambote Bele moi la pote attend Chico de Rice donc on appelle ça Bambote Bele na de Christine papa na Gabriela derrière la caméra hein na bossa nité ba confrère consort na ya Eco RDC donc on appelle ça papa Bambote Bele c'est Cédric Agostino Nteka na bossa nité on appelle ça Bambote Bele hein attends na populaire ska Kadogo avant d'arriver na te bano vraiment na éviter na ibira na komba Kadogo na te bano so boyeba na komba Kadogo to ba koyeba na komboli na éviter bata adimana você vive aqui tia Kadogo moraki ya Kadogo moraki aqui né tem cão não com licença a porte za polele donc de Chris Nimi to kota je ne sais pas moi to yeba tenda kwa Kadogo eza wapi je vu quelqu'un mais on dirait a okima biso na de Chris na ete porte neza wapi aweska Kadogo avandaka donc na ete porte neza wapi tokotuna kaka ko licença batarde mana Kadogo avandaka wa avandaka na sima subo de Chris Nimi. Ok, merci. De Chris Nimi. Tu as vu tes réactions ailleurs. Qu'est-ce qu'il va nous faire? Colicença. Bâtard. Bébé. Pêche-moi. Minime. Eh, tout va contigo. Eu te fiz o que, mana? Oh, bom, na sonho na tu na bisicania. Na tu na partout. Bisicania só oculta outro tu me a vérité, hein? Mta teki yo mta kitu sikoza la yo mame toi. Ya solo. Uye yo imsanga teki. Boni. Bien, boni peo. Timezani. Da pesa kiti. Kaya ndo mwana tokunze posa misala na ponte kala ndo mwana soko banda menino que foi tu te cumprimentar você não quer cumprimentar tia samba kota na kota de Chris Nimi sensa meu Deus do céu très cher internet de l'écho RDC a uzanda ku ya Kadogo avandaka awa donc Kadogo avandaka awa atena ndaku na ye tepe ko surprendre et te ko mdinga olamba na ye asa lo ne bana ye na pe te donc mama tel muta teki yo polele de tel muta la so ndaku na yo na sona na ye bomera moto na vanda te mana vanda pe ya
Jésus Christ de Nazareth. Et cette mission? C'est télé-réalité. C'est que nous lata. Oh là, ça non non ça nous sommes dans ça nous ça nous qui fait oh là t'as dit là. Quand on tout dans la lata. Tu as écouté de nous on ça nous ça là donc on a là t'as dit. Toi ça entendre de recorder c'est tout ça bon dans la Kadogo. Ma bon Jean tu vois. Donc tu as pensa bon dans ku ya Kadogo. Tu as écouté pensa ka olinga lamba na ye. Écouter ça nous ça na ye. Quand on a expliqué bien que ah tout ça na populaire botaka téléphone nga na osela téléphone nga kufi téléphone nga panzani na boto ngumela na so téléphone pona sa sim batu na ngai batu na botala nga bota téléphone na mino osela ta deki sa oseka ngai na téléphone deki si oseka nga po yokomi na nini na S9 S8 S9 oh c'est quand même comme na S9 problème de zela calories moto leki na poto malili biso na Afrika moto leki comprenez na ngura tema to na ba moyi na biso le kama kasi mana uko changer na dole bi c'est normal oh yom do lamba no Théolamba quand nous olamba nous toujours continuer toujours ça na biso et déranger na moté et déranger na penalty bonne santé en tout cas santé moi bien ngolu vraiment sans ambe mon boulot moi était sans ngolu on a pena ma plein et c'est ça ranoyi ya ka bongo en tout cas mais ils ont bien c'est plaisir makasi yo ko dum ngi salu ata plaisir na batu musu ba yanduki la biso ba yanduki no ba yanduki ah ngaye boni kasi lisusu encore une fois ça va pinda ça va nangolanza be très cher internet de l'école de ce Kadogo yeyo bon moni c'est longi vous comprendre que mutu na bino ya bandaka bana mi utala depuis longtemps vraiment OK asa pena katna biso na katsa Luanda donc to solo la na ye to yeba penza qu'est-ce qu'il est venu faire en Angola aya pe libela ka luka baninga nyonso aso sala nini abala na ye awa bota na ye aso sala ka théâtre toté à part théâtre na makamsu sala ka donc ensemble ngana bino to découvrir misusu vie à Kadogo parce que ça fait vraiment en bas ya ça le pena temps et belé mana oui to banda ce qu'on a présentation nan on s'est présenté biso réellement to bien na kombo Kadogo mais Kadogo c'est pas ton vrai nom je pense parce que vous avez kombo na yo peut être maman ba pesa yo ton ba boti yo donc on va expliquer biso on s'est présenté par ton vrai nom na kombo na pino maman na papa ba boti na famille. OK merci Sandra comme on a penzo ba boteli ngai et ça peut être artiste musu ba pena kombo ba botelanga donc so be nga pena na kombo na nga donc c'est que yo mutu na nga pena ya mutu tempo o pena mama botelanga Nadine Nadine Maoua Bamba Nadine Maoua Bamba yeah di bando je pense non vraiment Muyombe ah OK Muyombe de kaba de Chris nimi de Chris ça se retrouver là ndeko bango OK maman Nadine ya Nadine ouais Kadogo asa komuni msu Nadine kandenge a expliquer biso bien Kadogo botami na famille à combien? Kadogo botami na famille à 4 personnes à Pamba. Maman a boti milité, elle a troisième de la famille. Tu as 3 filles garçons encore. Il y a commune. Voilà, commune à Kasavubu donc motolu pena na KV. Il y a seulement na Kasavubu, moi là ba Lisa Kingis na ba lova. Moi la commune ba Lisa Queen na ba lova ya Kasavubu. Et aujourd'hui dans tous nos psychologues là il y a Nadine, moi Nadine mariée, mère des enfants. Mère de 2 enfants. Mère de 2 enfants. 2 filles. Na beauté bon on a beauté na balité mais mariée vraiment. Mariée pour l'instant. Pour l'instant. Papa bonga yewana bubalani ne. Des ba réalité nango. OK, nzamba za na ba réalité nango. OK. Eza ba réalité na mère de 2 enfants. Est-ce que bana bazap bana Congo. Jenny a fait là, tata moko tata moko a fait là, Jenny a fait là, Rebecca a fait là. OK. Baza bona Congo autant.
baotanga na bango te bazotanga te nakataki bango moni place na soupe namonaki ke nakoki nzambe moi binenga continuer parce que nzambe mazanzamba circonstance ya makasi onga nasalaki banda maternelle ti bazwi baleta ya kokonte bauniversité lokola mboka na biso ezalaka kepesa boye sila bisi zongisa boye namonaki ke nakoka esutele na rete bango mais bakame baza badiplômé okutu nga nazwa chance aoza diplômé te ok les important yango wana do bana badiplômé mais baza na niveau quand baza déjà badiplômé ba D6 baza quand même na niveau université ndaka mabala batanga na bango eza nango grave te Kadogo na kati ya théâtre Kadogo oyebisa biso nini esalaka yo banda théâtre bon nini esalaka na banda théâtre eza pena elote et eloko pena esalaka nga te kena comme artiste et comédien mais eloko nde moto esalaka nga nazala artiste ezala kwa danseuse yango mpenza donc ezalaki conjoncture nde ka motu donc nga nabotaki bomwana nabotaki mpenza oyo kaka à l'époque wana baninga bakimi yo nga nabota na âge ya 14 ans donc ezala te etikala kozala te donc naboti nde nazalaki kaka moke wana mama monaki yango lopo maso atikala mpe na kolongola zemi te makambo yango te esengaki keno bake na famille wana mpo mbali mpe azalaki mwana classe biso mbale bablé blanc maman wana mpe mama bokilo nanga en tout cas que son homme repose en paix en tout cas yambaki mama nanga abiye mpe na vie na ye aka na mwana moko nabota bakosupporte esengaki ke naboti siko ndenge nabotaki nde banda ekoshéri nga epesanga lokola mutu makasi do biso mibale tokompela so touti baklasse toke na biso lisusu te naye kozwa se mibale mama abise ekosala yango nanko nde babandonaki nga lokola punition mpa ya mwana bon na biso misa tokoli mibale wana nga aza mwana suka lokola na bana basi mibale abanda oyoka mama mpo mama biso azalaki soda azalaki mama oyo abanda omata na parachute donc jete donc ebobeta bashite so alobi a na etikali a siko nga mutuka nazalaki lokola neti mwa koyoka mpenza te siko ntango na boti bayalanga baboti ta na mimoni mpenaki ye sikoyo amimoni ke lokola nga naleke na mutu ale atikinga ntango asundolinga nakende awa te nazonga awa te tininga nakende kobina nakendaka epa ya président Redi Amisi ekona sali bayi lokanto barepete na bandale nayesi baninga na ngai nayebi yango bijou na salon esika ozali na alemba nabi atuka fo soutenir nga fonaki ekobina nazomona pasi make baobokola bana benga mona azoko siko bana baza bokola bana pareil mtana bokola pena mwa te ntango na boti ya mibale mama bokula kufi donc charge ne souvent ezongi pa mama nanga siko mama nanga aza na citation moko na kokuta kobeta mote donc na pesa ye pasi likola pasi oyo ezali eloka ba sentiment yango na oyebisaka même baleki nanga même ibana même bino baleki na ngai donc tala bolingo tala pe mo intérêt intérêt ça te nga mbali paza na mbongo te tala avenir ngala tala ki pena avenir te sala ka mama nanga boye sala pena mama nanga bona paso azara nango mubala zate pour moi so pena vi chance ya kovana ndako ni balate donc il passe wana pese sous charge na mimoni ke ngamo na mipesa ki passe tela ke copine amoni badase bakena pa poto badase baza boye nde copine ngamo kwa za na États-Unis Blondie la mama alobi loko tambula nanga ngana zala côté moko na ba vienga dios vome au sala théâtre ke obina na tala kipe amema kingape tango ameminga loko nyeso zaka art tango na sali test na donc si je comprends bien pour ça na ezali pena ke ozana o danser donc na là où kakamba la moko je m'en fous de moi parce que na monique déjà réputation c'est baby même na quartier balinganga teta mona muki abota ba mibale siko le comme yo mamu baso ke bota ba wololi yo mais tango na biso wana yo mona muki so boti ba wololi yo oza mal réputé même à ya quartier bon je m'en fous de moi siko non ça oza vie na ngande que non ça théâtre et danseuse camarade na bi danseuse c'était là artiste et comédien donc na kei na sali pe lokola azaki na ka mwana quartier ba vienga dios azaki vraiment na posa ya rozwa ngai ndelo nazali Kadogo bandi théâtre na troupe avenga ya venga dios ezaka ni chic show lo yenge panga de janga dios OK wana ezaka na ba nini wana ba faire ba nini na kota penda na 98 pour na tika pena mwana 3 mois bébé 3 mois tika ka yo que ça kuna sali pe 10 ans ba futela ba ngate ta anda stata tika mutute alanjola makambo no nyonso
ndeti bato basepela na théâtre oyo nga asepela nango te après kokota succès bato baolanda yo mais vie pena kobenga bato nyonso bazozwa salaire na bakoti nsima nonga na ozwa te bongo ezala bon nayebi te soki satan bandeka kolanda famille na libota na ngai parce que mama biso na souffra po mama biso ndenge aza na kolisi bon eza histoire ya betaka nga mpe na souffra mais ana zali moke na comprendre te soki penda feti akeka afeti wala pa ela bino biloko ndenge bato bayembaka banzembo keno bana bitike biso tozalaki na bana bitike te me toomona yango lokola bana bitike azwi mpena rideau alati ake feti ya butu po ela bino bilo na chasse ntongo soki etani aolamba mikate na balabala basombaka te mpo aza salite vraiment histoire na nga eya molai pena molai ezalaka mingi mpasi neti balobaka keno oyo biso bitike babotola babien biso toza pena na mama me tosepela lokola bano basepelaka te donc tokola lokola bana bitike na mama na biso lokola mwana etike mais nzambe aza nzambe ya miséricorde tanga tomboli ngai nakumisaka nzambe osali 10 ans wana na chic-choc loyenge ya sans salaire ebongo moko ozaka koreklama ngo te otunaka avenga dios mais papa yuzo opesa bato mosusu ebonga te okoma mwasi avenga dios te wana par hasard po bato mosusu bazala bongo loka ya komisie aoyo okoma mwasi avenga dios moye nafuta yo nayaka pena nga esi naboti deja nazobanga na ozwa suze mosusu oke nayaka mpenza ke nasala mosala bafuta ngai ndenge bato banamonaka bato bazalaka bafuta vie ayebi na banda pena kobenge mpe mosusu na kuzu vie kanisela tanga nazotika mwana bebe oyo liboso azosenga kotata maternel vie azoyebisaka kaka te yo bato ebele balingi yo te vie so bato ebele balinga te longolanga kasi na olongola yo te bato bazosenga yo don nazaka nasalaka me nazwaka eloko te en plus azalaki mpena mwana libabe na bachef mutasepela nanga aza te mais bavandi nanga 10 ans eloka mwasi libala ovandi na ye 10 ans olobala bato ke olingi ye te eloko ekamusanga yango wana nga asali pena 10 ans donc ya kobanda lelo ti 10 ans non payé tina longwe non payé na chic-choc loyenge siko ntango olongo na chic-choc loyenge oke wapi ntango na chic-choc loyenge namoni ke nazokoka te mama biso grande sœur nanga liboso yaka réalité bolobi toloba to nde tolobi kaka ke non satan ayaka na baange na ye mama na biso ntango amoni souffrance eleki na bana 3 filles bazoganye vite ce miel lokwa toza lupanga famille nga na pe naza na droit to ndima toteka nga na pesa bana na ngai se débrouiller mama bengaki baleki ne mibale po mama biso aza mère de dété aza mama oyo abotami na 2 leki na ye lokwa 3 personnes abenga baleki na ye me moral bakabo lupango katikati bango bazia bomatika na oyo mama teki tanga teki yana biso so escroquer yango ali boso mawe aza mwa mbali aza mwa mwasi ele kamsanga yesu sudan kiti bazoteka ngo grande sœur ngo lalandi aza lubango nga azalaki na kini sikoto bazokende na mama nga nayebi na nga te nga aza na nga kaso na kene nga barepetio na nga na kene na nga nayebi na nga te nzoka nde baobongisa bateki lupango siko moto batekelaki tanga tali mikanda azomona ke mama aboti bana 4 mais ndenge nini kana monaka fille oyo abandi kotune bandeko no bazaka wapi ote omuso abela liboma o muso aza na lubangu tomonaki ekutu te donc nga natikali charge ya famille abi mama na moni ondira koli excuse nga na babotanga to bazobotanga kaka mama akufi nazaka na posa mama mama osoleli na balabala ekosanga pasi malamu na mona place mama azosomba après nga na sombi ya ipo ya somba wala po ndanga tika futa banyo nde mama bisa kende ko soma to longwe na sport po naza mona sport kana kasavu balukeli sous demi parcelle kaka na kasavu mais na légion pire na simate de la victoire wana mama mutu wana ke sombi sa mama wana alembongo etikali bapesi to teka lupango lokwa $35,000 à l'époque bato sombi kuna $22,000 $12,000 etikala kimi nango akimi nango mais akimi atiki mwana so ya mobali Angelo Kianzonga c'est donc mon fils à moi donc nalingake mingi atiki su mwana mobali mwana bala baza mike to bandi su ko souffrir on ndako peut que kota ezaka na ndako modo so boche lokate bolali na balabala o bandi su ko luka théâtre pe malonga te na théâtre na kati na bino sa su théâtre te mais zaki vraiment na nzambe to lobaka nga ndima apela nzambe wana sala amen na vandaka na ndako boye garçon moko il s'appelle Idezo azape lokwa mutu momo mutu bouja mais ayebisinga binadini producteur boka za kote kuna zo luka batu po eza Placide
Kolo Kilimanjaro o ba visa bazaka pa ba visa to ba longo ba niko rekite bato na ke kuna zaka pena liste kite li donc play o nyoso bo mona ka bazana combo ya série wana bazala kuna na casting wana donc na ba o ba yeba déjà na porter bazaka na casting le ba zoyo jeté sata landara kaka producteur a poninga apa lo bingate pour après déjà zaka na kati wana lokola en wana ya kozwanga ya kosala déjà ba maltraitation na longwa azolandanga kaka visa pas moi que son homme toujours repose en paix visa ekolandanga binanga kadogo yo na po bozo elani ngabina binanga te otenga pena to soigne ça yo zo luka musala loza na famille no fo bokola ye fa le bakio tiki rôle principal ngabina tiki rôle principal te bongo ye mo ka tiki rôle te ye mo sa panga dia si aye ko fia c'est sur ce producteur na biso président Placide aye ko retenir nga tant ko retenir nga en tout cas na mona ki on dirait ba passe union se bungaki akomi ko futanga $280 par mois wana yanga na sala te et comme soko kotangisa bana comme soko na vie oyo ndenge mutu alinga kozana monde a vraiment yango nde ya sepela ki et après président na biso na ebité soki best ni ezwaki ye et puis na moni to jouer ka disute yango ndeka chemin na monde a chemin na monde a rolongo na chic lo yenge et pas président Plastique et pas président Plastique vous savez ba combien de temps ba combien d'années ça qu'on dirait na ça qu'on dirait qu'à 3 ans 3 c'est pas président alemba kingate po banana ko féliciter nga alobi na ngai oza eloka makila malaminga bana oyebisa ngango en tout cas kadoko ze eloka makila fona macho salaire po non ça so olingi musana ya macho salaire ya sans plaignant mais malheureusement azwa ki moi baisse ngo le pourquoi to yebité biso nyonso tout osala kate o ba mama loso o ba mama boka o ba zigura va ke ba poto mutu moka banda ko sasusa zate o ba sara biso tout au vandi donc azaki sous na makoko pour continuer produit ok c'est ça et sikoyo lelo kadogo nani oyo dobi déjà que vino ezaka nango théâtre te ngo ke loki danseuse mais quand même Kadogo azaka otala ba théâtre à cette époque na nuyo ba no sa théâtre était au banda quand même kotala ba théâtre na TV au monde un peu battu na ba TV parce que nani autant otala théâtre wana malgré ça na poste de ça la qui danseuse mais elle so otala théâtre moi pas que mutu a jouer qui to konzenga pe na sala théâtre c'est que ça na mutu moko bongo pe Kadogo nga pena on dirait mutu na sala théâtre wana ce qu'on a comme kosa nazo forcer kondima mais la bande c'est pas théâtre pas takinga donc ce que bandika ka ya milezi na ebisio ngana ko kima classe donc oh mutu c'est plus sangai on dirait na koma lokola bango yangwana kai papa takinga et pas donc et ba opérette ya papa takinga donc la bande ko envier milezi wana na ebiki nazala kale so pamba wana babe na ebimite mais ezalaki onga na bande na koma bongo te mais yango nde mutema na okimisa nga pe na classe ok lelo oza kati je peux dire comment na ba théâtre wana bon tozongi na ba théâtre au sac to na chic lo yenge est-ce que na théâtre nini au Kadogo Nadine asala o ebimisa c'est que mukile yeba Kosovo na chic lo yenge Kosovo o joua ka rôle ni na joua pena ye mo atinga mpandi ne mwana na etaka mwana ngade adia ok na yo mwana dozo lokon diri tata muto sala ka bente aotamba suna mwana ngazo copier ye donc soki likafa ki lo benga tata mwana zo kanisa obi bana msuba kanisa on dirait mama ne mutaza makasi soka likamo mama sikonga na bando kanisa papa la ngai de aza makasi wana papa la ngai vienga bios atali kambelekeza yete ya lupo foka ke benga papa itaba lobe boy yango pe bimisa nga makasi yango bimisa ka makasi Kadogo sala pe banjonzingi Nzonzingi oui Nzonzingi ya mingi penza te mais na yebi ke pauvre lisala akoma pe ko bendanga to bana pe ko sani banzonzingi donc donc na lisala ka mutabanda ko bendanga et puis na petit frère nanga obi ke Rabi Mavinga Rabi Mavinga na yebi te so yebi azape journaliste chroniqueur na kin kuna azape na petit frère nanga donc moi na papa kuta mama maleki propre tangu présidente moi sa mbongo lokola Johnny Bosange tanga abandi ko jouer na ye babiloka ba net alines le kilanga comme la musape ya na ye akomola musape ya na ye ponga na carnaval nanga donc j'étais comme sous conseil na to na elwa abande ko regretter nazo makini fa ça en tout cas nazo regretter
ngabi non sala nini pas de choix. Ok, ça fait vraiment njonzi. Ça fait njonzi moko so sala njonzi ngwane tombola yo. Njonzi moko ça de trame pe makasi pe. Et ça que ba yeba sur le plan international. International zaka Kilimanjaro. Kilimanjaro pe mte bising international ti lelo mutu soka talinga na venga dio si GT venga dio pe na fulaka wana nazala pe ngratité po afbanda futa ngatete donc mutu soka talinga bona ngonde na mona wapi ona tika pe kale tongo toso bika kadoko ya venga dio ya Kilimanjaro yango pe na mute fulanga o mususu wana ti ebimaka ngala mizaleli déjà a nous allons déjà en akata et siko kadogo Nadine na banda yango nde makambo yo na kati ya Luanda parce que nini esalaka yo ya Luanda parce que mtamto bato nso ezaka ke na yaka Luanda po nazoka déception moko boye na yaka Luanda mbali mo boya ngai na yaka Luanda na yaka koluka siko yo nini esalaka yo ya Luanda ngapela Luanda yena ba parcours na ngai na yefo na vanda pété na yepe pona lokate na yeka ba parcours parce que tant na yeko tala na bando zonga siko théâtre ngo zo futa pe souté za pe souté mama na totana kaka mutako moboko lo ndire ngai vo mena longwa na sanu mreki na tana so mboka mususu ndeni mena yaki teke na vanda poso na vanda kini nazo teka na yaki pona vanda te mena yaki ka po yebika ndenge mutu mutazana destin mbala sima vaso ke kokisami no be ngamosko no bengo peda po ye briske yaka susto sala parce que tala bo na lo ba réalité ya vie organa ke luka Luanda na kata Luanda mena yaki pour la déception te la déception te sikoyo Nadine Kadogo ubaleli awa na Luanda tenga baye na Congo mariage no sala déjà na bete di bisote to bete ça ma solo kuna nini no bisote na sala pe mariage na Congo o mwa bilakati na bala pe na Congo ndenge batunyo so babala ka penza mais yo bika makambo nde zalaka mais nzamba osunga neka sikoza na papa bana oyaki na ya te mbala ngazana Luanda te papa bana te mbalo ya bala kio mbala balinga ye pa zana Luanda te ngana Luanda na ye parcours nakolo ba nyonso penda te mais réalité on na lo ba na ye parcours donc mutu musa kolo balanga na za place boyaka be poto kutana ezaka nde nzambe atininga menga na ye parcours na mona alliance ngo za libala no yango pena yango wana okay alliance penta yango wana donc mbali na za kini te api na Luanda te awe parcours anga sina komi na ngai bino so bokoma te wa wami boyiba ponga sina komi na ngai parce que Kadogo na kati ya Luanda utika na théâtre te sandra tika théâtre po ani wani za art na kokolo ba peke na tiki na otika te parce que na otika te ke net na côté na koki na pe kotika ya na problème te zaka soki mutu bo vivre kada enda lingi te atali par rapport mais en tout cas na koute na mutu moko vraiment oyo abanda oyo ka oyo nga nazo et puis ayebi ke nazo da bali yo mais nazo pe na charge à famille no na mutu te donc faut luka pour na famille na yo ko na ka pena Luanda po na zalaka des passagers mais na kuti pe na baninga soki nazo jouer te ba mitema mabe ba luko pe ba solo po na bi ke mission za réalité to comme place wana sikoyo ndeyo na Luanda lobi osana groupe te yo yak na des passages yak na makamno osala na groupe te to na kuti baninga to kompe ko zana baninga moko boza wapi moko pe ba réunion OK pe mais quand même na baninga nde boza esi botourner les arènes ninga dans moi nzuni ba théâtre bonde basana ba benga pe déjà tourner ba benga yo obotola lupemba na ye na ba ko luka diama ba kase mboka o ezana diama OK diama ezana kafufu o kanisa ezana capital ye mona loko tita obenga yo o bon pona mona ba benga na hati tenga lobika yo tuninga ba benga na bango ndenge ba yaya banzela moko donc na ebité n'habite ceux qui mboka ngonde soko katsika lufu nde changer comportement mais n'habite ce comportement ngo tozo loko tango awa mais ngana yebi ba artiste ndenge ba vivaka nazolo balikambu ya Congo artiste azalo kwa mutu moko oyo azalo ko la pasteur azalo ko la moyibi azalo ko la mutu bonzabe azalo loko nyonso zakata nzoto na meto komi awa to pratiquer ya ebele ya mabe. OK, donc pour dire que depuis que au sali non théâtre mon côté au sali l'autre na scène ngate kaka nde étoile nde na komaki nyonso pona pembe na étoile ena soko benga yango te ozaka na chic choko zwaka bato na ba problème parce que yo nde mutu ezaka neti ndeni moni Sandra so neti ngana nyati mboko yo liboso yo soko za artiste comédienne
nga mutu fona yamba yo fona l'action nzela ah kutu kingani mususu yambi aza mboko yo mais bango ba loba te baza besoin de souffrir nano meme bango bisaka te même so bango ba yaka lwanda pe ya souffrance balingi pe yo souffrir même mususu nzamba aza mutu étoile na ye ozo comprendre nazela nga pe na oyo nga nazo kanisa te nga pe no sufika lokwa bango mais balingi kaka teke oza na rythme loko na bango donc baza ini so baza 5 personnes ka ici bakala bongo ata yo ye okenda ke étoile onikeli bilamba ye ba soka zwe loka mbongo bengo te bengo te ngas comme na comme ko tche makelele bozo biso na problème nde la mona ki dernier ma benga nga na ke no tourner gag na ye pour ka na oloba quoi donc c'est que la qui na posa na sala. Ok. Donc depuis que ça on tourner kaka gagwana et toi. Ok, siko tokena na lisolo mwana yo ngo betela biso. Oh ouais. Bango ba pona na kaka bango na bango toke siko. On a constamment na sali et puis na zanga mo côté entre bino c'est ce que les gens disent. Na vous méritez. Na sali ine 7 mois. Ah ine 7 mois ana katalwanda. OK. Mais bateau ne se peut esima ngai. Ba betelo ka lisolo nga na obeta. OK. Atozo tambula na ye. So komi kaka tango loko mo ya mbongo ka ate 10,000 kwanza ba obenga na ka bango na ba kingande yo kite te ngana yo kaki déjà yo kite et puis atabo liala ki na bo melai masanga yo mto sombela ki mais azala rendez-vous lobi obeto li solo te bien to yesiko place ngo wana oyo ngeko lubanga na ebisi okata mais apparemment on dirait entre bino bolingoza na ngote te bolingoza te eza na ngo bango na bango mais bazana ba o do bazana bango na bo bazana ba click bana ba ketu donc so nde muta kufi boko mo benga kadoko yibite kinga na kufi est-ce que foka na kunda bibembe siko to nazo kende pona tsaka congestion nga na ozo ngwapi kinganda kufi kinganda peto to kodze ba mbongo place zo kende nga na yo est-ce que na hôtel la famille ya muto akufi ke bozu bokati wala bopesi famille wana bipo otikali e komi ya organisation obini bolingi ba sentiment ya bino boluwe bose bozongi ti ba sentiment ya bino mais ce que ça que non eloko mo bo producteur mo ga bimi alobité photo sala boto zongisa bo wana kadogo oyebité mais ce que muta kufi be réunion moko bobi ke réunion ngo e ko senga ba mbongo zo senga parti ali bobani ko benga bato bazala bazangu ba chocho to se belé bana ngadi ya ba chocho baladi ba soleil c'est to zenka pemeni OK zakini siko mona ka biso te po ba isola biso ki camarade kaka ndenge nini bien mais soka kazwika bale o monto ko bateke biso pe artiste ko kozala pe biso pe to ko luka pe ndenge na biso mais tant comme na mboka sika muto ebi lokola mboka nde fala kisonde mboka so abina na gauche soka la kisote ko kota bikota ko toke ko se tromper pas moquer pour zongi wapi donc olinganité sikoyo apparemment on dirait bo sala hommage à Pululu hommage à Pululu ça dit bo tourner pièce moko boena comme nani Taliba pour la mona ka no seka on peut na matanga que bozana ba problème de non bosala onde ezala ngo problème na été lo nazo baka eloko mo ya ketu donc nde ba pona na bango Taliba aza artiste ayebi bato ya yebi opa yebite mais nazaki le jour motant azo solola na yoka ki ke Taliba lobi sololi na Moindo étoile na pa Carlos yebita solola bango lobi ke boko lukela nga loba ki bia boko lukela nga ba élément to sala loko moko boya ko kanisa ba yeba kufa ya Congo. Alors, Taliba aza artiste comédien angolais. Dans angolais bana biso ba Congo. Bana ba Congo asala ba film belé, asala ba film mo belé, aza bana ba bota aya ba Congo. Tant to ba Congo, eza ba ta wije, ba mbanza Congo, bango baza ba angolais, baza na province, baza na ba Congo, sali ba loba ba ki Congo, ba nini. Dans ba Congo te ke ba congolais te. Ba Congo bangolais partout avec la bango ba Congo Taliba za comédien ba artiste comédien ba Congo asala ba film belé ba action belé a pensa ki na ba comédien na biso o ba kufi na ndenga Congo voilà ba kufi na ndenga Congo ba sala moi hommage sur bango ba sala ba pièce mon sur bango yango moni na zo tuna bon sikoyo ba répéter ka pembe na nga na Palmyre c'est ba bandi ba répétition ba si ba bandé déjà siko tant ba sona ebité tant comme sikoyo alobi bon comme siko jour à rencontre liste quoi qui na maboko ya Carlos abandi ko pona est-ce que yeta na ebité ndenge ba comme ko pesa explication na bango parce que ba comprendre que
ba comprendre que bazo beta ba bena ba ninga na bango awa donc tant que ya pulu les qui boy ozapi réunion boy mais tant comme ya taliba ozapi zate koteri mbala moko atalina azaka pembe na kingandi aza pembe ni ya muto aza pembe na mutu na ye benga ye muta oya iko tala stana nuke alobi amoni kingandi lokola masirika amoni kingandi lokola via lokola visa siko artiste oyo ya Carlos oyo ya poni ba artiste na ina nukuta bani pe ba répétition te mais ba artiste ne ba kotaki ceux qui va tourner tes que parce que première rencontre ba ya quitté nde taliba comme ko yete asani ni alongolo me bazalaki ceux qui va rekanisa que kinganda za lokola visa o mususu za lokola masiri est-ce que kufaka ba mibale o musa lokola mindondo est-ce que kufaka ba mibale bongo ba mama o ba no joina ba mama ba mengo ba toje ba ngubazate imagine toi moyindo azaki se place ma quotité to ba ndiko benga quotité oye moka pona ki ona o ya poni na eza sûr que mukula matanga ngo zalaki est-ce que ça tant que ya ko pona ki ona o est-ce que ebi non ba biso nyonso ebi non ba biso nyonso te mais na pesi ngo kaka do ba pona ni kaka ba pesi bango ba chance quoi ba gloire ba grâce parce que na lingi te que lobe zalaki o te ba ketu biso to ba taketu te bango nde ba taketu yango siko ngai na vie ndenge basalela nga na muyombe mais biso bayombe benga biso ba konto aloka bangala vomena lo bana se défouler ke na sala ko mutu mo ndeli kambeza te kebo ya chambeli na mukongo nga na yambaki yo malamu na loba on a lobisa ki président Carlos na benga ki na lobi en tout cas pembe na bino pousse en lisute parce que bobo ma arbaninga yo za lokwa numéro 1 ba chona groupe wana c'est que benga bato ebi ke opena so na benge ça va oso na benge leba ndeni okozo elema okitse na se ozo oya za elema to tsheli boso to ça ba venti faut me pembe na bino pousse na te mais encore donc to ça peut to tika peut théâtre te pona bango to sala to banana ndi bazana kati na kuna tina ba komla ba tina oyeba te mais na mona ki longue étoile misus na ebite so banana banazebe na mona ki étoile o nga tira kata so nga na yebi na mona ki étoile na ndenge bato ba na kombo na mona ki étoile to so la skolo kwa ba na bato ba na kombo o baza na kombo na kin ba o mériter tina Luanda étoile. OK même si na ebite so banana bazaki. OK, merci. Wana eza eloko ya moni et pas bandeko na ye remako ya sali et pas bandeko na ye. To yeli sesu na matanga pululu. Ya dina matanga pululu nga zaraki. To sale mission na bino par après na kei. Na simanga ba bezaki mbutu. Nani basona he. Bo bali boso baso bunda kutu. Ngana yebi artiste za muta charisme. Artiste a terre muninga na ye na vimba et au samba salanga problème o bendeza so amona gome ngana yebi bongo ba perdre balimbisa ngai na fata bango te ba perdre artiste a muta minene peda kanga liputa kanga ndeza boto obeta na pa ba kaboli bino banana si babunda c'est na za ba mbali boso ngata na ki lwana loka ba jeter mpe babundaka na ba mama top pare et comment tina ba komi na awa donc bundeza comme mboka na bango comment na étrangeté comment on peut être soki nde sonne do ba comment pena ko bunda kanga li peut sonne za soki nga lukeli exemple lukeli artiste moko li problème yeba ke to bunda ba rythme bo menga lebi na Congo artiste abunda te atisa sala ka minene poto mona pena ya danger si la pena ti aleke mission na mona ngo si la pena leke mission pona ko critiquer Fleur Bangu ngana mona ngo papa biso on appelle ba c'est bon ko répéter na groupe sans souci et ko pe que te biso pe to abase za likamo uchi awawa na nini mais artiste abundaka na rigueur so monika pourtant biso to sali minene mais apena te kanga liputa pena na biso mo ezate babundaki na ebite bébé so dabi babundete mais babundaka na bango déjà ko bundeza déjà rythme mboka bakutia ba to ebite poto ebiki Angola ezaka richesse na bango eza bitube yango elati biso na oyeba na ngate kasi poto yo kango batanga mingi te makamno soka ko bunda makambo yo donc je ne sais pas moi na lubanini babundaki te baswana babundaki basaki discussion baswana ki te basaki discussion ezalaki banana discussion wana ezalaki étoile na moyindo ainsi que discussion peza ki pena nga pena yoka ki peza ki pena pela ponga na zaki mais na kendaki
pela mpo nga azala motema mokuse nga asala assembla te on appelle bien te yo za fauche ça mabe boye te bon nayebi te soki yango esengaki ke moyindo azala te na eloko yango mpe komi koterite yo zala nanga yaka yo zala na ye kuna koyebengana te basaki ka discussion mais natalaki mpe bavoice yango mpa moyindo oyo lakisaki nga tata tokutana mpo fati tozalaki na kote na bango nabengaki tosololaki alakisinga bavoice yango mais nayebisaki ye voice wana ya mabe eza te ya mabe eza te voice wana. Ok, très cher internet de l'EcoRDC, hein, tu as un EcoRDC. Comprenez nga za ba voice wana apparemment ngape na vanda ki boye tozaki pena wana biso nyoso. Tozaki wana biso nyoso na tangu ya ba problème ngo. Tozaki wana biso nyoso yo sala maketango biso to CDC tournage nazaki suna tournage mususu. Il faut que ça tant on est ba pululu na ke tournage mususu na ko tourner mission mususu bien na luka ba voice ngo na sana mama moyindo atindela kingango. Ezalaki discussion moko mais pour moi discussion wana ezalaki beaucoup plus ezalaki makambo ya EcoRDC ya utepena na EcoRDC discussion ngo hein to sur internet de l'EcoRDC to yoka ngo wana baza bato na biso moyindo aza ya biso ya Eco mama étoile aza pe ya biso ya Eco to wana partie te to zo partie mutu te mais bino boyoka ba voice yango boyoka ba voice yango balinga basala penza be émission ba bapekisa yebango ba pekisa moyindo ba pekisi ya yoyo. Donc tous autres ça nous va voir ça moi ko swana o ba swana ki na ebemba pululu après to ba swana tam tam dazo ngenda kunende komi ba voice eza pasi mingi pe mawa wana mama étoile pasi mingi pe mawa menzambe oyo sambelaka na nzambe o ngana sambelaka nde bakokata likambu ya ngana yo otielanga manduki kala ovanda na boye koselanga likambo nga alobi na ondoki na mikitisi na bafason nyonso na ye na sesisinga bi yaya nayebi makambo wana te nalobi na yo me nayebi ke na motema no ezalaka ovanda obenganga bana ya les étoiles batongi lobi okoma o natongi yo nalobi na batuke banani wana bayebisaka o makambo na age oyo oza nango mama mokolo lokola yo bayakaka koyebisa o makambo ngai se baye koyebisanga likambo ke moyindo alobi boye lokola nayebi yo moyindo bisika ozalaka ndenge nabengaki ozalaka yaya marge lobi owangani ke ozalaka yaya nanga na likambo nini yo oyebi age nanga te problème te totya na ndenge oza moyindo bongo nakoya kolanda yo ngabi ya mado moyindo tala bayebisinga boye epai ya mutu kingani poto bongisa pona nini kamba moko yo ndimi makambo wana mutu wana yebi soki nga nalobaki donc ngai nakoki koloba ngo te il faut ezalaka ndenge bayebisi yo bongo nalobaki kaka naloba mpo yo osala ngani nasalaka filme ata na ndenge otongo midi mpoka oyaka otourne mbongo nini ya malunga nga napesaka yo retour nango bafilme combien yo ngasi na tournela yo est-ce que ata 1000 kwanza boya ya maboko no nga nazwaka ngo te mpo nalobaka oyo osalelaka nga elekaka mingi elekaka motuya yango nazwaka yo eloko na yo te olingaka nasala nini so na mwa eloko natina bango te napesa yo olukinga mingi melengi nayebisa yo telemela awa oyebi nga te nga nayebi yo te telemela awa s'il te plaît la kombo na Yesu naboyi na kombo na nga naboyi motema mabe esali yo bandaka omona ke nga nasala émission na EcoRDC liboso na yo esala yo motema moto toujours continuer mais nga nde naaboyi na likambo na yo te ngai nasalaki émission mutu ya liboso mpo ngai mutu nalukaki ye jati bo alukaki ngai te ngai moko nde nalukaki ye lokola namoni ke eza chaîne eza suivi naluki ye andimi mpe tosala émission bango nayebisi nazanga moko ate moyindo azawa mira azawa mokondo azawa nakomi kozwa nimero ya moko naopesa jean tibo sikoyo olingaka nga nasala nini mpo olongolanga motema be olongolanga lofundo oyo obenganga nga naa lofundo nini nga naa nango naa na nini ngai oyo etwalo naa na nini mpo nazala lofundo
lisusu na boyi projet na yo nyonso tongo midi pokwa na boyi projet na kombo na Yesu na boyi tika nga na lukafi na ndenge na yo lukafi na ndenge na yo wa motema be makasi oza motema mabe nga na kovandisa batu ki okobimisa bakombo ya bato baya koyebisa makambo okobimisa yango soko bimisi yango te nde bisika botema mabe na yo ezali tozali na mama topa makambo ezalaki te yo ozobeta ya mikolo sokala mbala mike kobeta ya bendala epesaka ota soni te epiaka osoni te obanda yango bata na matieti yango pesaka liba mbote nga bio nayebi ye deja oyebi ye soki ndosi omona na ye donc mpo na yo mutu nyonso nga na koyeba efo na mema yo bato na yo oyebaka yo so memanga epa mutu yo so memanga epa mutu mpo na nini ngai etumisaka ngai te eya fi na yo kobeyanga bipa elakisanga bato basombelanga basede basombelanga yo mwana nasombelanga sede yo moninga basombelanga sede nasomaka sede na mbongo ya saki na nga moko moto asombelanga sede te nasomaka sede na mbongo na nga moko motema mabe nga na muswahili nayebi ekolo na yo te vanda na kwene nga na vana na kwene na nga okokoka ngai te kaka ndongo moni ndenge bandi osolisanga bato bamimi baye koswanisa yo bakoswanisa yo mpe bongo ntina butu bakoswanisa yo ka bongo natelemi kati na Yesu Masiya na likambo na mutu te motema mabe toujours continuer otelema obetanga oyebi ndako na ngai yakobetela ngai yawe oyebi ndako na ngai très bien yaka awo yakobeta ngai ntango sikoyo bato bakotelemisa mpo batuna obeti ye mpo na nini explike bango ke natongaki yo ntango okoba natongaki yo muntu oyo azalaka permana ayokaka ntango nga natongaka yo mpo aya koyebisa yo ye nde sikoyo nde okobimisa lokolo bombaka mutu omoteke okoka motema be makasi mutu asoki koyebisa ke nga natongi yo me makambo oyo ayebisi yo olobi yango me ye mutu obombi ye obombaka ye pwani motema mabe mutu mwe na eglize me motema ozobongola te yo moko na kati na oyebi wa motema mabe makasi wana siko tongi toyoka mama moyindo toyoka voisa mama moyindo ndeko naza na tante nzambe apesa yo makasi nayaki na mboko na bakoswana te na badiscussion te nayaki na mboko na kotonga te na kochola te oza no mpe fami na ngai te soki yo okomona nonga te mabanga ekomona nga soki yo komona nonga te makasi ekomona nga naza na problème na yo te motema no témoin koresone mpe nga susu te bosana na nga mpo beta ya libaku te oyo lobaka te bosana nga efase nga mpenda na biki rouge efase nga na biki rouge likambo ya tibo ntango olobaka yango mokolo komona moda na nzela tuna ye bango nyonso bayebi yango mpo olobaka yango mokolo elubu lokola yo oza mutu malamu nga aza mutu mabe donc efase nga na bike rouge omanga nini aza boye naolongola mpe ya limero na yo donc efase nga na bike rouge tozanga na yo bandeko te mpe na problème te alors ke soki moninga akobenga moninga te libanga ekobenga ye omoni nga mpenda naza mutu oyo makasa na mabanga limbisa ngai ndeko limbisa nga mbala tuku sambo na sambo limbisa nga yo mutu malamu angelu limbisa ngai nga mutu amabe na mokila nga na vandi nakolia yo te oza ndeko na ngai te nakoboma mpe yo te oza ndeko na ngai te toza ni relation bosana nga efase nga na biki rouge oyoki nga be tatudu be bosana ngai lokolo bosanaka libele ya mama bosana ngai lokolo bosana demon bosana nga libela tika na yo kokoma ba message puisque ezolobela ngai eloko te na mutu na ngai eya distraction l'air na nga na kobondela ngai na nzambe na ngai ya satana nakende kolanda makambo yo ozoloba nada yaya bosana ya ndeko mwasi
bosana penda salo kwa nito yoka kombo na ngai te po yebi ngai te na vina yo face na bic rouge na munoko na otika no pe ko tato la kombo na nga po to yebani te nga pe na yebi kombo no te po yebi kombo na ngai te ndeko mutalo bakali kambu oyo ya yoki o travail kana bana oyo sala kana bango mo nde ba ba masolo bango mo nde ba ze kwa ko beta ngona miso ba ma Pauline na miso ba tunoso baza ba témoin batu nyonso baza ba témoin soki ozana batu oyo linga ko monisa batu malamu balukanga moyindo na mema bango ba place wana oyo bana na yo moko ba vérité bana na yo moko bazwa ko loba makambo bosana ngai ndeko tokutana lola merci ciao. Bien, très cher internet de découverte de ce les acquis voice. Il y a bango le lengue au baswanaki juste pour vous informer que naza na parti prité naza na mouton na côté la kunate mama étoile aza mama nangai mama moyindo aza mama nanga discussion bandaka se mukole lubo mama moyindo parce que nga personnellement aussi j'étais là mais naza loko nga na yoka quitter parce que mama moyindo lobi ke mukole lubu na ye mama étoile yebisaka yeso ki Yo to yebaka Jean Chibo ayebi yo o bato sakana ba yoka ngana za ki na particulièrement na yoka na ngoti donc nga kutu mukolo on a que ça le pas mama moyindo el boso ya télé réalité comme ta pesa nga pe numéro 1 za mama étoile yeko to sanga Bisandra Yamado asa yaya na biso liboso c'est que ngasko le ko kamsa ngwana parce que modèle étoile akumisaka mama moyindo eza na baba na landi bien eza na basongi oui basongi ba pelisa moto entre mama étoile na mama moyindo esenga pasi déjà pas na basongi ngomba za kacha ba ngande ba pelisa moto po ngape na zaki kona na yoka kiongote mais eza na bato ba yoka ki mais ngape na zaki na yoka kiongote esenga ka pasi na regretter parce que donc na regretter kaka na sekipo na nanga mutakanda te mais en tout cas esanga passe comment na ba responsable atiki famille na ba misika baye ko luka soki toi la bengaki moyindo c'est que pas ebi kaza ndeko na ye ndeko noso yango yo kati na yesu ndeko yo kasi ka bobota mi na ye abe pa ebi ndeko na ye mama moyindo pe soko moni ke ndeko na ye lobaki mabunga yo zaki te luka ye bo solola ya kimia kone bo comme na rando boy bo mipesi satabilo moko netinga na kwarte ke nana za nana kenda ke église po ba ngombele ba kenda église bazang sa te oya monike ya yebi Yesu aluka muninga okapa ezata mama moyindo ezata étoile oya monika yebi Yesu aluka muninga bote ya bato bazolinga bakoma ba kende be église bote bon mama eza capable de ça Jean Luanda oyo eza richesse na bango eza donc tant que coach na mboko faut prudente ou prudent. OK, wana eza makambole kaki na matanga ya pululu mama étoile ya mama moyindo donc osengi bino unité bosangana boyokana to limbisana po mama mike wana ego kabula mino to po eza makambo ezanga mutu na makolo déjà na makambo mukie déjà ba makambo mukie déjà na mutu na makolo olobi ozolamba nazolamba kuma des donc na ndengo kanyinga briske na yebi kute soki ezozika soki na tala na bilo no to kutaki okata kuna na okata ba popola tsaka na kuna salelo te santa limisa ngai ya di limisa pe za chibo kam tatino abatu ya mo pesi na biso ba limisa nga osko okuchi mtazala passe papa kamera lobi biso na bablo c'est yo tine bombo nga 6 mois ndako donc papa mtoka takasala kasoka tamabulu tuzawana nga honoré mwanza asezatelo na moto bien ya dini siko yo mo pando zana ubulana peut-être que au sala groupe nde baninga basalaka magroupe mitu parce que dans sala te sandre leki na ngai omoni ba artère na baona ba artiste na baona bana wana nde bazabo bayana kitubu babanga defate babanga ba policier te babanga ba bureau d'été bakima mbango bakota Luanda akolinga to sakana ye akolinga te oloba na ye loko moko bakotaliso ndenge ni ayelaki Luanda donc basa bala mwa mitu passe alongo pe baketa songi fa président Kingangi bazo Twitter ba président bato ba mitunga na kosa groupe te lobana sala na bengi ka baninga na ngao tozanga na bango o bayebi misala penza donc so na bengi se ko bi musala
nde ba yeto jouer c'est tout. Parce qu'on ça appelle que comment ça le groupe de mais ça dit quand même au commis. Pourquoi pas? Filmer là, pourquoi pas? Parce que qu'est-ce qui manque? Et c'est ça que ba producteur de bazate. Et bon moi c'est ça là ba producteur. Te seconde bango ba memela ngo pe non kokate. Non kokate ba même ba michila. Parce que on go ma michila te couvert de ces années, on montre que étoile quand même à ça qui pièce na mo bimba makamba, on a quand couvert de ces. Et ça problème te ce qui mutamona ni so pe na mona ni. So ke alobi ka lelo to banda na ko banda na nga prête. Omoni babi soda oyo abunda bitumba abanga te. So ke komeli ya ko sala ka okende. C'est bon. Voilà ndo sala non. Voilà sala ngai. Ok, très cher internaute de l'Équateur DC. Tu connais déjà la fin de cette émission, hein? Kadogo. Moi, mot de la fin, habite le mot de la fin pour te profiter. Moi, de par rapport à l'émission Lelo, hein? Au petit peu mbote na yo, au petit peu numéro na bateau balukaka yo, na bateau balingaka yo, bateau amona ke Kadogo, amona na les sous-souté, donc au petit peu numéro na yo. To jali. Kadogo jali. Bon, numéro na ngezali plus 244 33 487 064 plus 244 933 487 064. Vraiment, nazo pesa ba mbote baleki na ngai na Cape Town. En tout cas, na pesi baleki na mbote babi Claudette Maemba, Tantine Maemba, baleki na baza na Cape Town. Je passe Cape Town. Na Cape Town. Baleki na balinga monde ya Latiboy. Ba petite sœur na balinga tena zani. Comprendre wala baleki na wana bana mama ba ni bota. Tete Maemba ya de moi musika musika babi na Allemagne Christiana ni Laetitia Maemba fille à moi na popi wala leki na ngaya pembe metiola. Honoré Mwanzana Lyon Yaya kandenge sala lekola na mulunge. Sona tungiso te na tungisa nani Emma 16 Matondo Tiffany na France, Emma Musika na Hollande. Na pesi wa mbote famille na ngai bana Rebecca Fela, Jenna Fela, Angelo Kianzongani bana mona linga mingi. Je t'aime maman chérie. Maman Alphonsine Bouaka soki nzambe apesa ki o grâce tenga ngana zate. Bon numéro de notre téléphone ezali plus 244 933 487 064 plus 244 487 064 numéro nanga ngwana donc yo alingi mabanga et tout nazali to jali. Ok, très cher internaute de l'Équateur, c'est de Christine au télématin aussi ça ka aboyer. Donc déjà à la fin de cette émission, quant à moi je tiens à saluer mon boss Jean Chibobo, na boss NT00 c'est Atlantique et balezanga soukeme soko ferré, na boss insusté Pape Théo Mukendi la patoche, papa Théodore, na pesi bambote belé na patience Mukendi, bambote belé na mon grand frère, moi na maman nangai, mon son, ya nangai Chico de Res, moi na potatongo, na pesi bambote belé Cédric à gauche non teka famille ngenga mobimba de Christine, papa na Gabriela, papa na na pesi bambote arrête ni fait Chico li fait na pesi bambote bena Vicente Poiti José Makese Thierry Wayemba na pesi bino stombote. On se retrouve au prochain numéro. Bye bye.